Ya kuprezente bino magazine ya Kinshasa na biso na mokolo na lelo basi je ebele ebele ezali awa na Republika Demokratike du Congo surtout mingi na ville ya Kinshasa ndenge nini ezali kotambola ndenge nini population azali kovivre biso awa na KNB mokolo ya lelo tokotalisa bino yango avec impact na idéologie. Et c'est que le président de la transition gabonais, général Brice Azali Awa, na ville de Kinshasa, et si Kanini a été na homologue na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour la couverture masolo na Tina Ndengenini, Mokalabango, Ezali Kotambola, Peko Zouamou Mayele, pour Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Azali Mokambi, ya Afrique. Président de la transition ya Gabon, général Brice Olingui Nguema, akomi awa na Kinshasa pona kukutana na homologue na ye ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kasi na kokitana ye ayamba makibongo epai ya vice premier ministre et ministre des affaires étrangères Christophe Lutundula isika nini ayamba kie avec esengo na délégation mususu oyo bazalaki wana ya République démocratique du Congo bayambaki général Brice Nguema pona visite na ye ya mbala liboso awa na République démocratique du Congo esika nini ayeko beta masolo na homologue na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na tina ya ndenge Gabon ezali kotambolela na mikolo ya lelo banda bakweisaki président Ali Bongo après ba élection ndeye azali wana na tête ya pays oyo Gabon azali ko diriger yango kasi ayeko beta lisolo na homologue na ye tête à tête ezali prévu na tina ya masolo na bango na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Motion ya défiance ezali bongo sujet oyo ba député provinciaux ya ville ya Kinshasa ba traité mokolo ya lelo mercredi na tina ya gestion ya ville ya Kinshasa oyo gouverneur Jantini Ngobilambaka ndenge nini atambusi ville ya Kinshasa balobi ba nyongo eleke bele makasi yango nde ezali sujet na bango ba travaille mokolo ya lelo ba détail itolanda na reportage oyo. Mokili tu awa lelo ba député provinciaux basangani mokolo ya mercredi na plénière pona kotala ka ya gouverneur de la ville de Kinshasa bazali koétudie dossier na ye moko likolo ya mosusu po balobike esengeli atika bokonzi po awa pardon ba de Kinshasa ezali géré bien te na tina ya bakonflit na banyongo eleki likolo ya banyongo ya ville ya Kinshasa na yango badepute basangani mokolo ya lelo mpona kotala dossier na ye po selo bango kala mingi pete esengeli Jantini Ngobilambaka atika ebonga ya ville ya Kinshasa po musala moko ya malonga badepute bamoni te tozali kotalela pe tozali kojimele soki ekosuka ndenge nini Kinshasa eleki partout. Ya ba compatriotes kuna na Masisi APCLS ba pesi itumantum na ba force régionale ya EAC batika République démocratique du Congo pour msala bango zali komona na te lokola ndenge bazali ko travailler ezali ko bima ndenge moko bazali complice na ba rebelle ya M23 bazali contre population topé armée congolaise ba détail to la nana reportage oui. Itimatum ya 48 heures et pesa mibongo na ba force régionale ya Afrique de l'Est et pa ya ba volontaire oyo ya République démocratique du Congo ba bengi bango ba jeune patriote résistant ba pesi bongo itimatum na ba force régionale et sengeli batika est ya République démocratique du Congo po komona banda ba ya awa misala moko ya malonga kutu basala kate ba defendaka République démocratique du Congo te komona ndenge oyo ba telemelaki ba wazalendo na Masisi tango ba volontaire ba telemelaki
ba M23 ba rebelle oyo bazali kotia nungu nungu na Est République démocratique du Congo kasi ba force régionale bango pe batelemelaki ba patriotes oyo pona kopekisa bango na tina ya ko défendre sol congolais na yango lelo oyo porte-parole ya APCLS a déclaré que esengeli batika sol congolais na 48 heures po bango moko bazali makasi ya ko défendre République démocratique du Congo peut qu'on récupère ma soigneuse et tout. Pour selon bango bazali komona complicité ezali entre la force régionale bazali ko traité na ba rebelle na ba ougandais na ba rwandais pour bacha des autres na kati ya parti ya SDA République démocratique du Congo yango après 48 heures batiki sol ya République démocratique du Congo te bango moko bayebi nini oyo bazali kokana nini oyo bakosala na sima ya ultimatum oyo bauti kopesa ya 48 heures. Petisco azali ko conseil ko servir population République démocratique du Congo na ba produit ne ya kitoko. Nali ya cornebeuf uti petisco te nali ya cornebeuf nini lisuzwe Texas yangoyo Betexpo a yeli lisusu bana Kinshasa ngombe na ngombe la tadi ngombe corne beef oyo okoy kole yango ona li bana spaghetti na formule nyonso oyo bana Kinshasa bayebi corne beef ya solo la tadi ngombe Texas salami ya munene pe mukie nyonso na ndenge ya quantité okolinga kolia nayo na libota nayo. Betesco a pris son portité, malamou, y'a aussi la joie. Y'a voulu un gombe, bâtir la ligne d'anza, babingi, la taille en gombe, la taille en gombe, zali gombe en gombe. Yé, Texas cornebeuf, oh babingi, halal, zali gombe qui tourne bâtir la boîte. Mignon, c'est zali bâtir cornebeuf, Texas, n'a la bingue en gombe, la taille en gombe, gombe en gombe, et outa Brésil. Bon, canisse, c'est fini! Tente, Betesco a yélibino! La tadi yango me muzuzu na kombo ya oksore elengi nango deja bachama tungulu na kati okote paseli susu eloko te musuni balambela deja bien na mundele ocheka kanasani mbala moko na loso tona spaghetti tona fufu nyonso ndenge okolinga kolela ngo tona lipa ekoleka kitoko cornebeuf oxford ezali cornebeuf oyo eyebani kongo bolimba mpona nini bon à la scène du français zali monde que ça tire au déjà matungu na kati ya na matungu na yeye déjà na kati yo ko sa su défense su de uta bi uta mboka Brésil ba lamba ngo kitoko kitoko ko yiko chauffer yango te o tie na scène azami suini mutsuni azali ko bimisa yo saveur en ngombe azali ko bimisa yo odeur en ngombe ato super mabogo te o tambo na barabara mtaibi déjà ko lek ngombe ko na nini pote yango zali qualité supérieure. Ya boye nanu ezalate kolia malamu biloko ya kalite surtout ba corned beef oyo uti na Brésil kado signé Betesco oyo azali ko assurer toujours sécurité ya kolia na bino kolia kitoko santé kitoko libota mobimba elengi na elengi ekeyo oui. Gouvernement esengeli kota likambo oyo ya population ya masina kuna na aveni panzi bazali kolela po bango deja bazali kobanga mvula ndenge ezali kobanda awa banda kuna bango ekotiola olingaka TV wela TV olingaka radio wela radio wana ndenge ezali mode de vie na bango soki mvula ebandi bazali bongo na micro ya Christian Malunga esika nini babeleli na leta akoltela bango likambo oyo avant mvula ya makasi ebanda awa na Kinshasa. Ma condition mususu oyo bande konabiso baza ko vivre awa en plein cœur ya capitale ya Kinshasa eza ya konzima mate botala neti awa na sima marché de la liberté
onzi makutu te okanisa toza na mboka moko soki pe wapi ezaka ka Kinshasa bota la lolenge bato banzima ko vivre na bango esika moko na fulu otuni bango pona nini ba fulu abwe balobi fulu nde koma barrière na biso soki mai emati mvula ebeti awa mawa mingi tozindaka yango totika ba fulu oyo e permettaka biso tozindate boyoka bango moko lolenge balobi na micro ya KNB tozali na panzi 1 numero 42 bis na sima marché de la liberté tozokemba makasi bakondi fale baya kotala biso tozokemba makasi tozodinda makasi pona mai tozo dinda faso ko vana na bane zate mai ezokota na bandako ezobebisa biso biloko courage zate ata TV bosomba bocha na ndako mai mwayete ezobebisa biso toko vana ndenge ni na bane siko toko vote ndenge ni mokonzi fale aya ko sala biso peto bika tozo vote me biso changement zate kaka mokonzi azo tala na liberté kune bongo biso koto na sepo aya ko tala ni nezo zanga biso peto za batu na bana faso ezate lokola toza na mboka nzoka toza na Kinshasa. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Ils ont été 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 en train de tozana pasi kura mobulu mai pe mobulu mai zoko trabisho ti na bandako na bishika to fante zana bieti eza kitoko teo eza malamu te poka la mingi te bamvula ya makase ko banda eko risque bato babela ba maladi ba epidemie lolenge na lolenge ya mabe eko trabisho na ville ya Kinshasa bakonzi ya mboka boki pekaka bakomini mususu te oyo bino moko na bana na bino bofandaka parce que Kinshasa nyoso esengeleza la malamu pourquoi pas tous les Congo Kinshasa et l'équipe partout oui centre ville mobimba na commune ya Gombe et comment na yango salité o wapi bino moko botala 20 livre ndenge nini mai echeba maziba maziba okondi makutu te ozali na commune ya Gombe oyo na kala bazala ko benga kalina kamera ya KNB ezalaki wana. Tozali kaka na Gombe kalina na kala nenge ezalaka kobengama na tango ya babelge tope esi tokoma na biso na kabe ya kamwanga to na kalamba mbuji esika nini bino moko botala aveni livre oyo ezali na komini ya Gombe kasi bino botala maziba oyo eselemi selemi ezali pesher moko te ayebana kosala yango abwaka bapambu po akanga bambisi croisement wileri ya 20 livre ezali ya kokufa makasi bino moko botala soki oyebisi mutu avanda na Gombe na kala ke awa ezali kalina pardon badi mutu akondima akozala na yete po komona detay ya nzela oyo na ndenge ezaleli pasi pe mawa nasoni komona banzela oyo ezali na plein centre ville ezala na etat oyo population bazali kobanga koloba soki tolobi bayebi deja ke totekaka awa bayebi ke tolekaka awa lobi bakoya kotuna biso bakobeta biso fimbu bamisusu bakokreela biso binfraction oyo ezali mutuna makolo po kaka tolobi verite ya esika oyo il paraîtrait ke babandai kosala misala basundola yango kaka boye bino moko botala mabanga oyo bataka awa mpona kobongisa banzela oyo me kino lelo oyo mutu akipaka na ye yango te abendi livre ya kokufa makasi na ville ya Kinshasa pardon en plein centre ville oyo ezali Gombe te tobenga yango kalamba mbuji to pe tobenga yango kabe ya kamwanga pardon gouverneur ya ville ya Kinshasa bourgmestre ya commune ya Gombe tala misala oyo bozali na yango mpona kosala esengeli Kinshasa ezongela robe na yango ya kala oyo babengaka Kinshasa label ezali te na bakwe misusu ezala ya kokufa boye ezali kitoko te ezali mabe makasi esengeli solution epesama na lombango koluka moyen mabulu oyo
ezipa matope kolata goudron elata kala goudron po ezali na pleine centre ville Kinshasa et l'équipe partout. Oui. Mais quand nous sommes allés à la ville de Kinshasa, à condition où nous sommes allés à la capitale, nous sommes allés à la capitale, nous sommes allés à la capitale. Kinshasa, omona makambu, tambola na Kinshasa makolongulu. Okota mayanzi bino moko botala. Tozali kaka na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Kasi epede mpasa, CFMC, kuna na komini yantele. Bino moko botala, condition oyo. Bana bazali kotangela, pardon badi. Bino moko botala. Na ba moko ba 24 élèves. Oyo pomba koma malamu tope mususu akomi artikeli muninga place fe akomi phrase moko kote mususu kuna yo moko tala nenge nini pipitre soki mwana abujeke kabwe atomboli yango oyo risque to risque te pomba kuki ko diskitela muninga atomboli fe pipitre oyo abambi muninga na elongi muninga azoki condition oyo bana bazali kotengela awa na Kinshasa pardon badi zokande EPD Mpasa CFMC bazali na programme ya gratuité awa bana bafuta kamina valte kasi conditionné ya kotengela ezali pasi pema wa ba enseignant babelali na leta na micro ya KND. Alors tozo senga e pa président ya bloc de bâtisseurs dinimu kendi aya kosunga biso na ba condition tozali po ete tozana ba condition moko malamu. Ce qui est difficile, vraiment, c'est un peu difficile. Vie à la vie, c'est vraiment la vie bien, mais dans la condition, c'est vraiment mal. Si c'est possible, vraiment, c'est faire, c'est la vie. Pour tout ça, vraiment, dans ma conquête, dans la soutien, je suis. À part, je suis le motema, vraiment, je suis la vie, papa, je suis papa, pour venir à l'objet de la vie. Je suis la condition très difficile. Les gens moins difficiles puisque bana basé bébé mais écoute là vraiment baban bana baso fan dans la secours aux hommes en nombre les gens ont été muké bana basé bébé basé bébé non basé alors tous aussi un soutien vraiment pour c'est la mission baban bana va fan d'abord sous basé dans la condition de domicile aussi maté ainsi les gens gratuité mais tous hommes on a vu que bisika ko fanda bana ezate baba zo senga na biso moko to za debu zo corriger bana do bakayo tena mabo ezo na mo awa e kolo ita ya kita e kolo ita ya kita ba ko ba ti ti ba ni be na na mo bana ko ba yeso bana na kune awa na biso ba fanda ba kuna na se donc condition bana ba lo fanda la eza ya ngote o aza na motema malamu. Je suis un terrain. Pour que vous soyez à la langue. Tozoluka musungu oyo akokosunga biso pona bana oyo polobi bana oyo bako remplacer biso bako zala ba enseignant bako zala ba député bako zala ba président de la république bako zala ba ministre ne yango tozoluka muto akokosunga biso asombela biso ata esika
mpeko vanda ya bana oyo bazana ba difficulté ebele ba ezali muke mpe ezoluka mtu moko oyo akola kisabiso nzela malamu papa toni mwa batala likambu oyo eske tangu bokoti sakabe kol na liste ya gratuité bo verifier ka tote awa kutu bazali na bango ba locataire papa lupango iko lala pala muki lobi abengani ekoli bana oyo nyoso tu bakokende wapi po bakotanga esika nini awa gratuité ezali ya ngobo moni bana batondi ebele na kati ya basali kasi mwaye kutu ezali te ba materiel ya musala ezali te kutu ba livre ezala yango te balakisi bayebi te bakobanda ko resource wapi soki bazali na bibliothèque te ndenge bazali na ba livre te awa tozali sur bapesaka bana cour kaka oyo ekoya eya na mutu ya enseignant abimisi mbala moko abambi bana avenir ya bana oyo eske papa toni mwa ba l'état congolais bozali kotala ndenge nini ekozala lobi esengeli kopesa solution po batanga na bakondition ya malamu bafanda malamu komona tala mami kutu ekabola basali ndenge ezali ya kopanzana desali bazali komonana mwana moko mpe akoki kobimisa liboko awa ayibi moningaka ye na kati ya sali mosusu ekopesa soni pasi mpe mawa oyo kaka ezali na Kinshasa to ezali na kabeyaka mwanga to na bakwanga boye ezali kitoko te ezali mabe makasi esengeli koya na lombango mpona kosunga EPD mpasa CFMC bana batanga na bakondition malamu leta congolais chamisu kote oyo awa na komini ya nsele bazali na droit mpe bana batanga na bakondition ya malamu lokola ba oyo batangaka bakote kuna bino botangisaka bana bino awa mpe esengeli bana bango batanga malamu mpo lobi ezala meyer biso awa na kaini be tolobi oui Église Jésus renverse kuna na kaluka ezalaka dirigé et pas ya pasteur Amos Bayamba Kibongo mokole ya dimanche 1er octobre notable ya ville ya Kinshasa Jimmy Mukenzi manga esika nini babeteki masolo kitoko pe basepelaki komona Jimmy Mukenzi na kati ya église na bango mwa libonde lipe esalemaki kaka ndenge ezalaka badita itolanda na elema oyo soki otambolaka na Kinshasa na banzela ya kitoko yeba ete na quartier oyo babengi kaluka vi ezalaka différent ebongo population na ndenge ya kosakana te notable ya Kinshasa Jimmy Mukenzi Chimanga oyo azali candidat député national na Lukunga numéro 77 pe candidat député provincial na commune ya Ngaliema a sirkilaki na kaluka mpo na kotala ba vrai problème ya population malgré problème ya accessibilité grâce ya président de la république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekomi kosila mais ba électeur ya Jimmy Mukenzi Chimanga oyo batondi na kaluka baza kolela problème ya mayi ya courant pe pauvreté na nzala oyo ezali kosala manque ya distraction mpo bafumeur batondi ba jeune garçon misusu baselanse na bango na ba acte ya vandalisme na point de chute ya Petit Fachi na kaluka tozali awa na église Jésus renverse epai ya pasteur Amos mwana ya kaluka ya tongo ne grandi awa na États-Unis bayambi notable na esengo poye azali le seul mutu oyo abundela kaluka mpo bazwa nzela na ndenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi akota awa mpo na kobongisa banzela ezalaka nde grâce na ye bakombo mingi ekomi kotanga masikoyo badiembela kaka ba action ya chef de l'état sans kozala na base na kaluka Jimmy Mukenzi afandisa ideologie na kaluka na tango ya pasi ba action ya chef de l'état ekomi komonana discussion kutu ezali na yango te mpo ba archive ezali kutu ba image oyo bozali komona ezali ya 2013
tout le monde a voté pour nous. C'est un lobby qui est au Bimisayo. N'est-ce pas au Bimisa Bango? Oh, bah, on a la biso. N'est-ce pas au Bimisa? Yo! Malobadi Mukini, et c'est un homme qui est au Yambi et à ma lame de Malobal, le bit au Sepel Nango. Donc, le Sepel est au Moujimaye. Bon, ami, mais la biso pour Baya qui belle, bah, l'obat au monati. Bah, réalité, tout le monde est au Sepel de Jimaye. Aya lobe la biso. Pour y aller, mon lobe, il y a un peu mon lobe. Aïe, allo, bela biso, ba costa biso, ba chasse, ba école, ba pomba, prince, tout mon ati. Pour n'en rien à ce pile, pina, à comme ma député, pour sera communal, aïe, ma belle, naïe, ba wana ba ki étranger, ba ya ki ba zui avant ba ki. Mais dis-moi, moi, la ma belle, soit aïe, naïe, boy, biso, moi, te se peli, a postulé, te voter, a bini. Na descente, naïe, na quartier 3, na kayemba, na église Jésus renverse, oyo ya pasteur Amos, le 1er octobre, a zama kite, maloba. Peko sensibilize ba na ya kanluka pona ba election oyo ezali koya awa na december ba yele ba promesse te ba la kabino makambo ba kokisa ba la kabino ke no ba bobongisa ba bongisa yangona c'est le moment ya boyeba nani oyo sengeli bino bo pesa pe confiance. Parce que nous avons représenté les sous-tés. Comme on a Jimmy Moukine, na Congo, sur la Congolais, dans le but de la Kinshasa, na Congo, sur la Tangelio, Jimmy Moukine, au Yébi été, c'est qu'il y a des Congolais. Attends, on a un côté de la on a un Itala, un banderole, un bateau. L'Ukutama B, Batouan a un son Naï, na Yébi Bamoté. Et ça, on a ignoré. Ce sont les gens que nous ne connaissons pas. Tant que l'élection est bandit, tant que nous préparons le processus, comme nous avons dit, nous avons confiance à la population. Ngai depuis na bana musala na nga tant que nous na baninga na obete la bande. Nabi, nombre de reportages on a sala awa na kaluka pour na ko décrier ma problème ya mai, ma problème ya courant, ma problème ya ma jeune fille mère, ma problème ya ma naissance désirable, ma problème ya bana, ma réalité nyonso oyo bana ya kaluka ba vivaka na lobela yango na ba forme nyonso. Il y a de quoi. Parce que si vous êtes chrétien, il faut que vous la reconnaissance. Si tu es chrétien, tu dois être reconnaissant dans ma pour grâce, nous sommes ça la nini. Et ya reconnaissance, c'est dans mon côté. Pour la banzela. Notable, il y a Kinshasa, Jimmy Moukendi Petit Fati. A Kanga côté Oyona Kaluka. Peine à l'élection, il y a le 20 décembre. Bana ya États-Unis, Balobi. Félix Tshisekedi na présidence, Jimmy Mukendi na Lukunga, Pena Ngalie Mamobimba. Tike Dania Oyo Bana ya Kaluka ba kopesa na campagne, yango wana. Eke yo! Oui! Et te déclarer victoire, et en anglambou la bise de Sambeli, alléluia. Père de classe. Père de TikTok. Ingénieur Agapé Kajama. Un chèque de la classe. Ah! Non, je te dis la vérité, un chèque de la classe. Ah! Yomou domo apo wa Hollande la boye, hose la nza mouzwa ta batem te. Kato makolo anu go reklite. Nana po sande to simba atana nzoto batwa yo kakato simba na ki. Sale lo go sa, sale lo go sa. Yo simba anana nana. Na simba anana yo. Sozo kansa na uti gombe, na uti ma tete ha. Na uti ma tete. Yo simba anana nana nzoto. Na kukapo luka mousa pe dingwe na pe si yo chance.
keba. Yozo kebi sanga. Kebi siyo. Nope na sima na musala nzambete. Sane lo molingi. Salango. O regrette. Salango. Na omo na nde mutu. Nabi salango. Na omo na mutu nde lomo na place. Na place. O pe san kande. Ngana pe so kande. Nabi salango. Na omo na nde mutu lomo na place. Lomo. Aventurier. Lomo. Merci pour vos alakébélé à Kolanda, KNB News à Mokona Lelo, Nazalaki Nasebo Makasi, Yakokuta Nabino Nabanda Kuna Babiro, partout, Bisika Bozani dans le monde entier, Bolingaka Magazine, Kinshasa Nabiso, pour la couper sa bino ba information, Gana Zalaka Nasebo Makasi, Tangu Nakuta Naka Nabino. Sika te pesa merci na équipe technique Oyo et travaille Nabiso Mokolo Lelo, Sima ya Kamera, Christian Malonga, na machine au four et au moulin, ingénieur Agape Kajama, Azali Kuna, Yemoko na son, Yemoko Azali Kolanda ya Lumière, Yemoko Pe Azali na montage. Merci Mingi na le coach et le coordonnateur ya KNB News, Jimmy Mukenzi Chumanga, Oyo Azali coach, toujours Azali ko conseiller na ko coacher, Usala Ebetama Kitoko. Merci Minga Inabino, Tomona Nibongo, Nicolo Oyo, Ezali Koya. Oti Kamalam. Magazine, réalité Abana, qui réalité Abana, qui non.